Ndeli na nkombo na Yesu mosantu, mosantu ya lola. Papa, baoyo basalelaka yo esengeli babengama basantu. Nkombo na ye ekumbama, nkombo na ye netolama mpo na liloba oyo tosili tolingi toyoka na ntango oyo. Nzambe, tika ezala na contrôle na yo. Papa, kamba biso, batela moko na moninga esika biso tokutami. Ezali yo nde moto ozali komona biso. Nzambe, tikake liloba na Nzambe ezwa esika na mitema mpe dispose mitema na biso. Tolingi toyoka yango. Monoko na ngai ekweyisa te, kasi monoko na ngai epambola, na nkombo na Yesu Masiya, amen. Tozotanga na mokanda ya Matthieu 10, Matthieu 10 37, Matthieu 10 36, Matthieu 10 36 à 37. Tozwa kaka de chapitre oyo natangi. Makomi eza clair, bien aimé. Makomi eza clair, makomi eza clair. Makomi etalisi biso ke nani oyo moto akoki koyina mutu. Mutu oyo akoki koyina mutu azalaka kaka libanda te. Mutu oyo akoki koboma mutu azalaka kaka libanda te. Mutu oyo akoki kozala na jalousie azalaka kaka libanda te. Même na kati na mabota na biso, tozali komona mabota ndenge nini ezali kokufa. Tozomona lolenge nini bato na mokili oyo bazali kovivre. Ntango mosusu famille mosusu ezali kosala réunion na famille mosusu na kati ya quartier, mais bino bato bazosalela réunion, ntango mosusu boyebi na bino mpe eloko moko te. Mbala mosusu mpe soki totali bien, boza bato malamu, bosungaka mpe bato, mais likolo ya lisungi na bino kaka wana, bato ya mabe mpe batelema pembeni na bino, baoyo batalelaka bino. Na yango, na kati ya bandako na biso tokutami, mabe mpe ezali. Yesu Masiya azali koloba ke mosali bandimaka ye te na kati ya ndako na ye. Surtout biso oyo tobengami ke tozali kobondela, tozali kofungola makomi butu mpe na moi. Satana aza na posa na biso tokende liboso te, mais Satana aza na posa na biso tokweya. Mayele ya Satana ezali ke baoyo batelemi na mosala na Nzambe, baoyo batelemi na kati na mabota, bakweya. Mpo na nini? Bango barécupérer mabota to barécupérer mokili na bango. Ntango yo na nga tozali kobondela mpo na mokili oyo, ntango yo na nga tozali kobondela mpo na kimia na mokili, eza na bato oyo baza ya kotelema mpo na kokweyisa mokili oyo. Mpo na nini? Baza na posa te ke bato mosusu baprogresser to bato mosusu bakende liboso. Amen. Na yango, na kati na biso ezosenga Nzambe azala na contrôle na nyonso. Thème na biso ya lelo ezali ke tia Nzambe na centre, tia Nzambe na centre, mpe tozala basi mpe mibali oyo baza déterminés, déterminés na mabondeli, déterminés na elobeli malamu, déterminés na kozala malamu na baninga, déterminés na eloko nyonso oyo yo omoni ke naza na posa eloko na ngai etambola boye, ekende boye. Sala yango, ndeko na ngai, na ndenge ya détermination. Kotikala na kati te. Elakisi ke tant que biso bana na Nzambe, na pasi na bisengo, ntango tozali kokweya mpe tozali kotelema mpo na toyeba koavancer, mpo na tocontinuer nzela. Tant que biso bana na Nzambe, lelo jalousie ekoti même na kati na église. Mutu oyo abondelaka na ye mingi, ta mosusu kaka na kati ya ndako na bino bazali kobimisa masolo na yo nyonso libanda. Mpo na nini? Mutu azali na kati ya ndako na bino afongoli déjà porte. Mpo na nini? Camarade afongoli déjà porte. Mpo na nini? Mutu songolo mpakala aza mpe na moninga na ye lisusu oyo asalaka lisusu boye. Bato oyo baye, Nzambe na ngai. Nzambe aza malamu, bien-aimé, mpo ete Nzambe mokolo na mokolo azalaka wana mpo na kobomba baoyo ya ye. Nzambe mokolo na mokolo azalaka wana mpo na kobatela baoyo ye apona. Amen. Ezali na mutu mpe oyo atelema, soki na libota na yo te, libanda ya libota, mpo na kobundisa mpe étoile. Bien-aimé, mutu oyo abengami moponami aza mutu oyo azalaka na kimia te, aza mutu oyo abundisamaka. Bakobundisa yo na kati ya ndako na bino, mpe bakobundisa yo libanda ya ndako na bino, bakobundisa yo na mosala, bakobundisa bana na yo na kati ya école, mpe bakobundisa bana na yo na mosala, bakobundisa bana na yo na mabala. Mais biso, destination na biso ezali ke Yesu nde liboso ya makambo na biso nyonso. Aleluya! Soki tozali kobeta tolo ntango nyonso, noko na biso moto apesaka biso, noko na biso moto asungaka biso, noko na biso moto akabelaka biso. Bien-aimé, eza na noko, eza na tata mwasi, eza na yaya moko aza na intérêt kati na bino, eza na ndeko moko ya balabala oyo yo okumbisaka mingi, azali kobenda étoile na yo sans le savoir. Yo ozoyeba eloko te, ozomona kaka vieux Mopao, ozomona kaka motu ya mbongo aleka te, yo ozali wana mpona osala nyonso mpona apesa yo. Nzoka nde okotikalaka mobola bomoi na yo mobimba. Ye azali korécupérer oyo yo ozali na yango. Amen. Oyo yo ozali na yango, yango wana ye aza nango posa. Aza na posa ya oyo eza libanda te, mais oyo eza kati na yo. Mpo na nini? Oza na étoile moko oyo ezokobriller. Étoile wana, bien-aimé, ta mosusu babanda kobundisa yo banda bomwana na yo, banda ozalaka malade. Bitumba ewuti na kati ya ndako na bino, mpe bitumba wana ezali kobima kino na libanda. Mpo na nini? Baparents, peut-être na kati ya ndako toza na ignorance, peut-être biso moko tozali koyeba memi mpa Nzambe oyo akela mokili oyo mpe tosalela ye na kati na mitema na biso. Ezali kosala ke diable azali komanipuler na yango. Bien-aimé, toyeba yango na kati na mabota na biso, na kati ya bandako na biso, ke bandoki mpo babundisaka biso bazali. Haleluya! Ekoki kozala mpe moninga na yo, ekoki kozala mpe moninga na yo, ekoki kozala mpe mutu songolo mpakala, ekoki kozala mpe mutu oyo aza pene na yo. Ta mosusu moto ayebi yo te, mais ayokaka sango ya lolenge na yo ozali. Mutu wana bandi koluka bainformation, ayeba ndenge nini akozwa mama Kiese, ndenge nini akozwa mama Marie, ndenge nini akozwa mama Polina. Azali kosomba maloba epai ya bato mpo na kaka bakweyisa yo, bien-aimé. Mais ntango biso tozali kotambola tant que bana na Nzambe, tozala mitu na se te, tokitisa mitu na biso na se te, makolo na biso etombwa na likolo, mais tozala kaka bana oyo de roi de roi asimbi na loboko na ye na nguya, mpo na toyeba destination na biso lobi ekozala ndenge nini. Amen. Kindoki na mabota ekosila te, bien-aimé. Kindoki na mabota soki esili, yebaka mokili esili. Libota na libota ezali na likambo na yango na mokati na mokili oyo. Bien-aimé, bato na bato baza na lolenge na bango bavivaka. Lolenge oyo ya yo, okokokanisa yango na moninga te. O moninga ntango azwaki, ngai nazwi te, obandi poison. Bien-aimé, bato boni baboma memi bana ya baninga likolo ya mitema mabe? Ntango mosusu nasengaki yo eloko songolo, apesaki ngai yango te. Ntango mosusu asengaki eloko songolo, apesaki ngai yango te. Yango wana sikoyo esali ke nasala ye mabe, nakopesa mwana na ye poison, nakopesa mwana na ye boye, nakozongisa libota na ye boye, bango bakoyeba ngai. Ye abalisi mwana, ngai ti lelo nano nabalisa te, nayebi te ndeko oyo nakosuka na ye ndenge nini. Combien de personnes mpo na motema mabe na kati na bandako na biso, bien-aimé? Mwana ya mobali azwi libala, mama oyo abokolaka mwana na kati ya ndako asepeli na libala ya mwana mobali na ye te. Akamati mwana na ye, azokoimposer ye na mobali ya mwana ya mobali na ye. Aleluya! Yango wana bandoki na biso bazalaka kaka na kati na bandako na biso. Mais sikoyo biso nde faut tosala keba, biso nde faut tozala makasi, biso nde faut toyeba lolenge nini biso tokoki kozalela na bato oyo bakoki kosala biso mabe. Bato oyo basalaka bato mabe, keba, bayaka na semblant. Koseka na bango ezalaka, monoko na bango efungwamaka te, bien-aimé. Koseka na bango ezalaka lokola alingi koseka, lokola alingi te. Aleluya! Yango wana balobi na biso ke mutu oyo alingaka mama na ye koleka to tata na ye koleka akomona bokonzi na Nzambe te, po ete azali koboya Nzambe. Mutu oyo aza na relation na Nzambe, mais baza na dialogue te na Nzambe, elakisi ke connexion eza na esika wana te, ye na Nzambe. Ozali koyina mama, ozali kokende kobokola babola, ozo koyina mama na yo na papa na ndako, bandoki, obwaka bango libanda, ozali kokende kobokola baoyo ya libanda, oza na lipamboli ta moke te. Aleluya! Nzambe alola azali na bomoi, bien-aimé. Tobondela na kotika te, ndenge 1 Thessaloniciens 5:17 azali koloba. Tozala na molende, toyika mpende, totelema, bien-aimé, tozala fidèle, mpo ete mokili oyo eza ya kobeba, mokili oyo eza na mabunga, bato bazali kosambela, mikakatano mpe eza likolo na bango. Mais ntango mikakatano ezali kolanda biso, ezali ke biso tozali kotambola bana de roi de roi, tozali kozongisa matondi na matondi mokolo na mokolo. Aleluya! Yango, bien-aimé, Satana akweyisa biso te, Satana alonga biso te. Tozali komona ntango bitumba ezotelema na mabota, diable akenda koattaquer esika oyo eza faible. Moto oyo azali faible na kati na ndako, ye wana bakenda koattaquer. Lelo badivorce ekoma lokola eloko mosusu. Lelo mabala ya bana na biso, biso moko baparent tozali koboma yango. Bien-aimé, esengeli tomilengela na ntango tozotelema liboso ya Bibilia, na ntango tobengami baintercesseur. Bien-aimé, est-ce toza baintercesseur kati na biso to toza baintercesseur ya maloba? Mokili eza ya kobeba. Oyo ezalaka na intercession, moninga ntango apesi sujet de prière, sujet de prière wana okomisi yango nzembo na yo na libanda ya Madalene. Oyoki lelo un tel kuta alobaki boye, un tel kuta azongisaki boye, un tel kuta abalolaki boye. Bien aimé, tobengama bana na Nzambe na ndenge ya solo, mais tobengama bahypocrite te. Tozala bato balata poso ya meme, mais mitema na biso ezala nkoi. Même nga nazoteya liloba na Nzambe, soki nasalaka yango, natika; soki nayinaka, natika, bien aimé, po ete liloba na Nzambe nazoteya eza yango te moto ekomatisa nga lola, yango te moto ekopesa ngai bokonzi ya likolo. Esengeli nandimela Nzambe wana na kati na motema na nga, nalata ye lokola elamba. Mpo na nini? Nayeba kobika mokolo moko, nasimba eloko oyo Nzambe alingi nasimba, nakoma esika oyo Nzambe alingi nasimba. Yango wana Bible ezali koloba na biso na Matthieu, alleluya, na Matthieu 6 na verset 33: esengeli toluwelela nano bokonzi ya likolo mpe justice na ye, oyo etikali nde ekopesamela biso, mpo na toyeba kotambola lolenge Nzambe alingi. Amen. Nzambe alola pambola biso. Namoni ke nasuki awa. Nzambe na bunzambe na ye amemi nga ndenge alingelaki amemela nga. Nkolo oyo aza na bomoi apambola biso. Nazongisi parole epai ya Mami Rey. Merci mama mpona kopesa parole. Toyoki mateya oyo oyoki, donc faut totia na misala, po tozala na bolingo, tozala na botosi. Eza teke toza koteya, mais na koyina tozali, toza koteya na kotonga, tozali toza komodérer na mabe nyonso Nzambe alingaka te. Biso tozali, eza malamu te, po tozala baexemplaire. Donc moto tozoteyaka baninga. Ntango ozoteya moko ozomodelaka fo tozalaka ba exemplaire makambo oyo Nzambe alingi yango wana. Donc nyonso ya mabe eza nango na ntina te, tomilingaka. Ntango ozoteya fo ozalaka exemplaire. Eza te ke ntango ozoteya makambo nyonso ya mabe na mokili yo oza nango. Mama oza wapi? Oza wapi mama? Donc il faut tomilinga nanu biso na biso na kati ya groupe awa toza na bolingo. Ntango ozoteyaka baninga azala mpe na bolingo. Libanda place ozali zala mpe na bolingo. Eza te ke yo ozoteyama place ozali ateyaka wapi moto asongisongi wana c'est pas bon. Tozala na bolingo biso na biso na ba famille toza nango place tozali na ba camarade place tozokende eglise place tozosangana parce que awa na groupe tomonanaka te mais na molimo tokozala tomonanaka toza bomoko mais na kati ya bonzoto boye moto na moto aza mpe na Afrique mosusu mpe na Congo mosusu mpe na Europe awa mosusu na Belgique mosusu na États-Unis mosusu na France mosusu na Canada mosusu na Allemagne toza place moko te. Donc faut tozalaka na bolingo. Bolingo tozolakisa ntango tozoteya place tozali mpe faut tozalaka bongo. Eza te ke bolingo ezali koteya, komodere, koyemba, kosala makambo nyonso tosalaka mais bolingo eza te place toza na baninga, c'est pas bon. Na groupe kozala na baninga bolingo eza te, c'est pas bon. Nde toza boye biso na moko fo tozalaka na bolingo, toyokanaka place tozali, tozalaka na botosi, totosaka. Nzambe alobi tolingana mais biso tozoteya yango mais bolingo eza te, kotosa eza te, bolamu na baninga eza te, mais yo moko ozoteya yango mais yo moko osalaka yango te, c'est pas bon. Donc tolingana, makambo toteyaka fo tosalaka yango mpe. Eza te tozoteya kaka yo moko na kati na yango otiki te, c'est pas bon. Donc commentaire osala mingi eza te, merci. Toyoki, tolingana biso moko, tozalaka na bolingo, tozalaka na botosi place tozali na aux environs, na baninga, na famille. Donc tozalaka bomoko. Presque mingi ya koloba eza te. Tobondeli Nzambe. Merci papa parce que yo nde oza bolingo, mobateli malamu abandaki na biso, mosantu na lola, Nkolo na pemo asalaka makambo oyo nano esalema te. Papa, bana bareconnaître bolamu na yo Yesu, yango to Yesu tongwa lelo koloba. Papa, pesa biso bolingo na kati ya groupe. Yawe, pesa biso bolingo mpe botosi, toyoka boyokani. Yo nde oza solution mpo oza likamwa na bavie na biso. Totiaka yo na première position parce que yo obongwanaka te. Yo nde oza Nzambe oyo ochangeaka baidentité ya bato. Nkolo, mona bapapa, mona bamama, lolenge tosangani. Nzambe, kanisa moko na moko. Yesu, mona biso. Yawe, esalela biso bolamu, protège biso, basi na biso, bana na biso, mibali na biso. Nzambe, toza na sa ngolu na yo. Mosantu, yo nde osalaka makambo nano esalema te. Mosantu, tobeleli yo parce que likamwa na yo ekita libona moko na moko. Nzambe, protège bana basi na biso, toza na sa ngolu na yo. Mibali na biso baza na sa grâce na yo. Bake misala, papa, azala na bango. Nzambe, oyo bake ba rendez-vous, Nkolo, mona bango. Zwa contrôle ya semaine oyo tokoti, zwa contrôle ya mwa oyo. Yesu, mwa oyo ezala mwa moko ya miracle, makambo nano esalama te esalema. Jésus, tobeli bolamu na yo likolo na moko na moko. Papa, telema, totie yo na première position. Papa, mwa oyo nde tokoti eza mwa moko ya miracle. Seigneur, sala biso bolamu. Nkolo, sekisa motu nyonso. Nzambe, pambola motu nyonso. Semaine oyo eza semaine moko ya miracle. Sala oyo ebombamaki etombwama. Papa, yo okangolaki Lazare, kangola dossier ya motu nyonso, kangola vie ya motu nyonso, pesa motu nyonso oyo aza nango besoin. Tokozanga te koloba kaka bolamu na yo. Yo nde Nzambe otikala mpo na libela libela. Na nkombo na yo mosantu tolobi amen, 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 amen. Tozongisi maloba epa mama Kesi. Amen. Nzambe alola pambola biso. Tokomi na biso na suka bacommunication na biso. Toyebi yango, lelo eza lundi, lelo eza lundi, lobi eza mardi, matei na biso eza kaka normal. Mercredi toza na éducation familiale, jeudi toza na étude biblique, vendredi yango mokolo tosengaka bolimbisi ke Nzambe ayoka biso mawa na mokili mobimba. Nzambe ayoka mawa vraiment na mokili na ye mpe abomba mokili na ye na maboko na ye. Vendredi na butu tozalaka na prière na 0 heure mpo emema biso na kokila mpona tokende kokitisa yango samedi na 9 heures. 9 heures tobondelaka normal. 12 heures à 12 heures 30 tozalaka na prière ya koremercier Nzambe na manso oyo asali. Tozotonda Nzambe mpe nauti kosala programme lelo, nabwaki yango na kati ya lisanga. Vendredi eza nano na moto akomodere te mpo ma Marie moto azalaki.